Na kombo ya tata nzambe nkolo yesu pe tata molimo monsanto. Ya solo esengo koko talisusu na bandaku na bino ndenge ezalibo meseno. Na emisyon mwasi na bonzambe. Togozongi sakakaka merci na ndenge bondima koko talisusu na bandaku na bino. Espansi boluke la biso na bandaku na bino. Poboyo kaka maloba ya papa molimo monsanto. Ya solo lelo ezali emission ndenge ekozala rate lelo ezali mateya te lelo ezali témoignage te kasi lelo ezali mwa masolo muke mwa lisolo ya muke pona biso ba mama yango wana toye lelo to panza mwa likambo yango kati na biso nyonso. Toki kopesa mbote na balandi ya emisyon mwasi na bonzambe. Toki lisusu kopesa mbote na bana ya papa molimo monsanto. Ba oyo bazwami na kati ya ratelki na mokili mobimba. Mbote o mabota mabino. Toko zanga te kokota na sheni na biso ya Kongo Kimbangu. Mbote na ekip mobimba. Ya solo lelo ezali mwa emisyon moko ya moke toye kosala yango. Pona nini tosali emisyon oyo? Pamba te na mateya oyo toteyaki emisyon na biso oyo elekaki tolobelaki na tina ya ba meshe. Ndenge nini mwasi akoki kozalela ezala mwasi mopagano ezala mwasi oyo azali na likambo ya tata nzambe oyo abengami na kombo mwasi ndenge nini akoki kolatela ndenge nini akoki kozalela mwasi akoki kolata bilamba ya mobali te mwasi akoki kotika mutu na ye polele te ezalaki mateya na biso pe emisyon na biso oyo elekaki na mbala ya liboso yango wana toye kobakisa mwa likambo oyo pamba te tolobelaki makambo ya ba meshe. Tolobela ki konsekwense nini ekoyela kabiso tango tokotiaka ba meshe elembo nini tokozalaka na yango tango tokotiaka ba meshe tolobela ki yango bato balandaki bazali koyeba ya solo ba mama ebele babetaka mabakupo na esika wana tango mosusu balobaka soki nazali kotiaka ka kitambala na mutu kitambala na mutu. Esuki na ngai eko bimisa solo mabe. Suki na ngai eko zala na odeur malamu te. Ya solo ezali ndenge wana. Soko zali kotiaka kitambala na mutu kitambala na mutu kitambala na mutu na chaleur na malili. Soki ozali kwa entretenir suki na yo te. Ya solo eko bimisa solo mabe. Bokolimbi sabiso pamba te emisyon oyo ezali emisyon oyo toye kosalela toye kosala publicité ya produit moko boyete wana tokozala très clair mpona koyebisa bino balandi na biso chaîne oyo ezali chaîne ya kosala ba publicité te chaîne oyo ezali chaîne ya kolekisaka ba produit soki eloko nini te pour la conseil en publicité ezali chaîne ya mateya pour la likamba pas Simon Kimbangu tant nous sommes dans l'école la publicité à produit quelqu'un qui va pécier ezali bongo te chaîne oyo ezali chaîne ya mateya chaîne oyo ekobwa ka mabanga te chaîne oyo ekosala ka publicité eloba mutu songolo pakala te ezali kaka pour na kosunga na biso ba mama pour na kosunga na kati na biso ba mama. Ndenge nini yo mama okoki kotambola na kati na bonzambe me ozali na yo propre solo ya kitoko ozali propre me na kati na bonzambe na kati ya mibeko ya tata nzambe. Ndenge nini yo mama okozala tango nyonso na kitambala na mutu na yo sans que suki na yo ebimisa solo ya mabe. Ndenge nini yo mama okotia ba rouge a lèvres te me lèvres na yo ezali na yango tango nyonso malamu eza ya kopasuka pasuka te eza nango pete pete ezali tango nyonso malamu ndenge nini
Papa te mokande a tata zambé petit si biso, na ba rouge à lèvres, to tia kanyangote. Ma mèche to tia te, to kosa la denge nini. Tata zambé pe a lindi to za la salite te, to kosa la denge nini. Ki tambala na moutou. Ko tia rouge à lèvres te, ko tia ba maquillage te, to kosa la denge nini. Yango wana, to memi, des produits oyo tozali kolakisa yango ezali publicité te ezali po na biso ba maman nakanisi boyende batu mwa mingi ba kolanda ngo pe na mbala moko ndetina toye kolobela yango kasi émission na biso ezali na ngo émission ya maté ya pe ba témoignage po na papa Simon Kimbangu yango wana toye ko préciser po na nini tozali ko lakisa produit oyo lelo ezali publicité te ezali kaka po na kosunga na kati na biso ba mama ndenge nini yo mama okozala na foulard na mutu na yo okobomba suki na yo tango nyoso ndenge banzambe na biso bazali ko senga biso tola la kana kitambala tola mukaka na kitambala toza la kana kitambala ata wapi kaka na kitambala na mutu na yo esoko zali ko bongisa yango te chaleur wana, malini wana, eko bata kubimisa solo ya mabe. Ezali pe malamu tepo na biso ba mama. Ezali malamu tepo na biso ba mama. Ndenge nini toko zala propre. Na kochaka ba kitambala na biso meto zali, tulta propre mutu na biso ezali, malamu ezali kubimisa solo kitoko. Ndenge nini. Ya solo toye lelo, na produit mi balé tozali ko lakisa yango ezali na yango cher te ezali moins cher oyo mutu nyoso akokoka kosomba yango na kanisi bozali ko mona na maboko na ngai nazali na deux produits na maboko na ngala za na deux produits produit ya liboso oyo ezali la vaseline produit oyo ezali la vaseline en tube Bozomo nango wana vaseline en tube to fungula yango pe to kotala ba produit nyoso oyo ezali ba produit pharmaceutique eza na na effet moko te ya mabe eza na ba effet secondaire te na nzoto na biso bato meme mwana mukio ko kikopangula ye yango vaseline oyo yango ezali ko jouer role ya rouge à lèvres vaseline oyo soko zali ko tia yango mbebu na yo lèvres na yo ekozala kitoko ndenge moko na mutu oyo azali ko tia ba rouge à lèvres mais ekozala nango na couleur te ekopesa couleur moko te Eko pesa couleur mon côté mais eko tia mbebu na yo pété pété. Pe eko kauka te po ezali mafuta. Vaseline oyo. Vaseline ezali ndenge mibale. Vaseline ezali ndenge mibale. Vaseline mosusu ezali vaseline o ezala na kati ya bokal. E vaseline oyo ezali vaseline en tube. Oyonde toso mayango ezali na pharmacie nyonso soko koti na pharmacie otuni kaka ba pesa yo vaseline oyo ba pesa yo yango ezala ngo cherté ezala ngo soki 5 euros eza cherté e vaseline oyo okosala nango même 1 mois ou 2 mois ozali ko pakola yango na ba lèvres na yo na maboko na yo na makolo na yo Misapi ya maboko na yo eko zala tango nyoso pete pete kanga na vaseline oyo eleki kutu mafuta vaseline kaka oyo eko tia misapi na yo ya maboko pete pete meme bana ukoko pakola pe bana eko tia poswa nzoto na yo pete pete misapi ya nzoto maboko na yo eko pete pete mafuta mafuta Lèvres na yo eko tia yango pete pete mafuta mafuta. Vaseline oyo. Tosomba yango biso ba mama. Na kanisi
toko tia lisusu ba rouge à lèvres te. Soko sombi vaseline na yo boye eko sunga yo. Et si yo sombi mususu, eza na wana pharmacie, eza pe cherte. Yango wana na mona ki ah malamu na partage na ba mama nangai po yango nenga na sali la yango. Po na nini te to partage na batu mususu. Po na nini te na partage pe na batu misusu po esunga biso. Po nzambe na biso pe kisi biso to tia ba rouge à lèvres. Totali. Mais ndenge nini munoko na yo mama ekozala malamu. Ndenge nini lèvre na yo mama ekozala pe malamu kitoko. Totali. Elobite soki ozali kosalela nzambe, soko ozali mwasi otikala kaka boye te. Okobongisa nzoto na yo mena ndenge ya bonzambe. Na ndenge ya bonzambe. Yango totika ba rouge à lèvres. Et ba rouge à lèvres wana, nzambe akopesaka likambo pamba te. Ba rouge à lèvres wana mingi bazali kosala yango na ba biloko mosusu ya malamu te. Bazali kosala yango na biloko mosusu ya malamu te. Mikolo ezali koya tokoyeba yango. Kasi oyo ezali nango produit moko simple. Eza nango pe talo te. Eza na pharmacie. Pharmacie nyonso okosomba yango. 5 euros. Yango wana toko fongola. Tomo na ndenge eza na kati. Yango eza boye. O eza vaseline. Toleki na produit na biso ya mibale. Produit oyo pe okozonga na pharmacie. Nyonso ezali produit pharmaceutique. Produit oyo ezali produit ya suki. Ezali ya suki naturel. Produit oyo. Ko défriser suki et pekisami. Et puis qui s'amit biso to defriza ma souki te. Papa apeki si biso to tia ma mèche. Nzambe apeki si biso. Mukanda matata nzambe bibilia. Et puis qui si biso to tia ma mèche ba plante. Pamba te ezali ko bebi sa bilimbo na biso. Ndenge nini to kobongisa ba souki na biso. Ndenge nini to kozala propre. Kaka na kitambala. Et produit oyo. Ezali produit à base de karité. To yebi. Beurre de karité. Yango de basali nango. Produit oyo. Eza shampoing. Eza li po na souki naturel. Ata souki na weza ya makasi makasi deyene. Ata souki na weza li penza très sec. Shampoing oyo. Soko zali ko soukola nango. Moutou na yo. Deux fois par semaine. Eko lembisa suki na yo. Eko tika la kaka naturel. Suki na yo eko tika la kaka naturel. Me pete pete. Ko fongola yo kozala pasite. Ko penya yo kozala pasite. Pamba te. Ba suki na biso. Eko zala ramakasi. Soko defrize yango te. Soko lingyo kanga. Omoni eko zala kapasi po na mo penye. Kasi soki yo zali kosale la shampoing oyo. Oko peye yango facilement. Peye ko kota na kati ezo ko benda yango. Eko za la penza, pete pete penza. Shampoing oyo. Soko ke na pharmacie, otuni kaka, nazako luka, shampoing a base de karité. Eza li po na cheve sec. Eza na parfum moko ya solo kitoko. Mutu na yo. Eko bimisa solo ya mabete. Mutu na yo. Eko zala ko bimisa solo moko ya kitoko. Pe suki na yo. Eko zala suki moko. Pete pete. Meme ko peye yango. Eko zala malamu mingi na shampoing oyo. Eza nango cher te. Na farmasi. Ezali na 20 euros. Ezali na 20 euros. Pamba te ezali shampoing ya kalite. Farmasi nyonso. Soko ke kaka, olobi ke nazako luka shampoing a base de karité.
ma copie ça y est yango ezali pona suki naturel sec suki oyo ezali naturel o ko défrise suki na yote o kotika la kaka na mibeko ya tata nzambe o kotika na mibeko ya tata nzambe pe ozali propre po nzambe alingi bato ya salite te nzambe akolinga bato ya salite te o kotika na mibeko ya tata nzambe pe okozala tango nyonso propre oyo ezali po na suki oko défriser suki na yote po epeki sami chapoin oyo eko sukola mutu na yo mutu na yo po so ya mutu na yo eko mona na propre kitoko eko kolisa suki na yo eko kata suki na yo te chapoin yango yango tozo fungola ngo sikoyo to lakisa. Yangoyo. Mususu ezalaka jaune makasi. Mususu ezape na couleur oyo. Yango wana lelo tolakisi des produits et mikolo mususu tokolakisa pe ba produit mususu oyo tokosalela yango tokozala propre mena kati ya bonzambe. Tokombuka mibeko ya tata nzambe te. Okozala kitamba na yo na mutu, okolala nango, okolamuka na yango ndenge nzambe asengi na biso ba mama. Pe suki na yo ekotikala, ekozala kitoko pe solo ya kitoko. Na pharmacie nyonso ezali. Yango wana produit mibale oyo tozalaki na yango po tolakisa mokolo mwalelo po na biso ba mama tozala propre kasi na kati na bonzambe. Nde yango wana to saleli publicité te to saleli maison oyo publicité te kasi ezali po to sunga na kati na biso ndenge nini biso ba mama to kozala propre ndenge nini biso ba mama to kotika na kati na bonzambe kasi tozali propre suki na biso kozala propre pe na kitamba na biso na mutu même ba mama oyo batiaka pe ba plante na mutu plante mèche. Soki pe oza ko bongisa yango te, ezalaka pe na solo makasi. Po ba mama misusu batiaka meshi wana, ba plante wana, 1 mois, 2 mois, même 3 mois na mutu. Po aya ko bimisa ngo. E na tango wana ozo toka mutu na yo, poswa mutu na yo eza ko toka. E pe sa rapeli susu solo makasi ko lekata mutu oyo, akangaka kitambala. Yango wana, na ba mama oyo batiaka ba meshi, ba plante. Eza malamu te. Po menche plante pe ezalie loko oyo ebebi saka suki na biso ba mama. Ebebi saka suki na biso ba mama. Soko zoko tia menche. Ozo tia ba plante wana. Suki na yo ekoko la te. Suki na yo ekoko la te pe eko kata kata yo suki. Totali. Nde yango wana. Produit oyo shampoing oyo eza malamu po na suki. Malamu toko li sabasuki na biso etika la naturel. Na ndenge tata nzambe azali ko lingela. Yango wana. Lelo ezalaki kaka pona produit mibale oyo to lakisa yango. Ndenge nini yo mama okozala propre mena kati na bonzambe. Ya solo, emisyon na biso ekomi na ona suka. Ezalaki emisyon moko ya mulaite ezaka kaka pona ko lakisa kaka produit oyo. To somba yango, to salila yango. Ezali kitoko. Eko sunga biso, toko zala tango nyoso. Na ndenge tata nzambe ya sengi, toko buka mibeko na yete, pe toko zala propre. Merci, na baye baso bako landa, emisyon oyo. Na zongi selebilo lisusu, matondi. Emisyon na biso esili. Na kongo ya tata nzambe, nkolo yesu pe, tata molimo, mosantu. Ekolo na bilili yo osonganga ipwete na salela yo enkolo mokumba monene mopesa melinga na yo ndenkolo na ngai na kolonga ekolo na bilili yo
salila yo inkolo Kumba munene mopesa melinga Na yonde kolo nangai na kolonga Musunganga inkolo nangai Mangolu na yo nalunga mungu na satana Musunganga inkolo nangai Nangolu na yo nalunga mungu na satana Mokumba unene mopesa meninga Na yonde kolo nangai na kolonga Mokumba unene mopesa melinga Na yonde kolo nangai na kolonga